ngani ka bungu me yanzo tete ozomona kwa Karine na ba problème ya jetem tona na bolinga na bomba jetem ozomona na Karine bato bafana na Karine zanga ngana ebite Karine soka lingi amikoti sa bosa na nyonso akopesa corps akobosa na nyonso akofutela bia avion ye Kinshasa kolesa otalaka Karine ndenga zana so alingi mobala na poto western ekendaka ti poto mutuloka Karine basungaka ete Karine so sungi Karine basunga pe bato ebele janvier kwani basunga ete Karine soko sungi ye yebaki ozwaka abisu wa emso monde aza na ndako ne afilora nebi ke afilora za trop sale omoni ka ki trop sale na o Karine andova na ndako andokanga ba photo chike soko zo rêver de surtout ba kaleso afilora minene na ba suti afilora minene wana niva bandokanga ba photo talaka ndako afilora emso chambre salon emso ko yokanga mobala afitalaka panzia mobala afasa lokwa nga lokwa yesu kaka yamuke emso na kibiba bo botala tv bo beza kozo nimba likola mini tui biso pena banombo bino pena banombo na Karine aloba ngana ebisaka déjà babiteli bana Karine te kozala te yango oyo bato bapesinga raison ozomona surtout na bamama wana mona no tue mutu laquelle Karine mabe te na laquelle mabe te za ba place to tambola omoni bamama na oyo ya mfutaka bango omoni bamama na oyo ya mfutaka bango wana bamama na basoyi bate notolanda mama mo busalenga pasani aza na mwana na ye kutu ya mwasa za na Kinshasa ayedaka ekutu te ujana mais basangiselaka mbongo Karine azwa ndako koliesa tala siko niveau ya aveuglement bongo est-ce que bomona ngeza pa. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision et surtout n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Bonjour, bonsoir, on a Balanzini, c'est la Witch Télévision, c'est bien moi, Normand Bibabouchana de la presse congolaise. Un grand merci à toi, Mamelo Rakalange, moi c'est à Pembeti Nati. Merci beaucoup à toi aussi, Kandi Aladji, balobi que non, congolaise de biso à Kinshasa, mais baboto libiso et Nangola, aucune quitté penda bangolais. Kandi Aladji, donc de longues jambes, moi c'est un mundo Kansakanga, Normand Bibabouchana de la presse congolaise. Donc, Bambote ebele na Carole Pongo, lobi que non, moi c'est un mbiji. Il y a somme aussi on a sisi ana qui na terrasse na en face c'est Académie des Beaux-Arts wana tozo mela tozo kabula kande kindaka. Voilà, un grand merci à toi Willy Mouché Nicolas Moka, pourquoi pas toi to Chavum le Busquier, Igo Kolo. Yo yango wana et par rapport à l'actualité to sur la mamba actualité telle vraiment actualité nyonyo ezoli ngisa internet na ndenge ya somme ensemble. Nazanga mo côté. Na janvier wata. Janvier wata zolalisa batu te na kosa internet ezaka katoki bo janvier tozonga bo janvier java na kisi po mona fana nano apo mona ka azongi to eba te janvier wata uchi ba sokola yo ozongi suta kataka ozongi ya somo ya mama. Bonjour d'abord. Ouais, bonjour Diana de la presse ya petite sœur propre janvier wata tuturina ya tembimona ba mama ngali na losambo mingi wapi na ba mama penda losanga jamais ko na prière pour le mère na biso ba Aurélie Kabesa au centime kabana na 15e arrondissement na kati ya Paris na peso mbote moi si penda ya mundu aboya boye apeka mundu lokayo Aurélie Kabesa na peso mbote na 15e arrondissement centime moi si ya mwindi au centime penda que c'est bon ba mama tout au bout na janvier wata tout ni ya puisque na bo sente ba mama tout loka ba mama do na Bercy na bo sente ba Myriam Mwete ya Basta na bo sanité loka ba mère nanga Claudine Gladys Mbala Lafayette longue jambe chargée Gladys Mbala Lafayette longue jambe chargée na bo sente yanga ya kati ya motema pendage o pendage alinga nga pe suma kasi ser nanga ya Alpha et Futu moi na yelo ya solo na peso ya mbote ya nakati ya Londres wana ser na Alpha ba mama tout au bout na janvier wata tout na moi na bino na ba na nzela kisite nga na simba na nga pe kisite malgré to banda ko kena ba tu menga janvier na kota na nga place aka ebika nzela losambo so na pani na otala onyo so le kaso na bini ya ande mususu taka nzambe so ka pambolio ya ande musa ta au gauche droite
esimba te tu feras peu étoile te boni basango ya héritier watana beguga ndaka moto na tembe désolé toujours ouais mikolo ezaka désolé so baboyi yo pe na libala ezaka désolé so likambo makambo ezosimba te désolé neti msu basombela biso liputa bakotikela biso paleke tu ya feti tokende pe te oaka désolé partout mikolo ezaka désolé omona so makambo ezosimba no père mo eloko wana désolé mikolo ezaka désolé osenti partout osenti na Kinshasa ezaka désolé surtout que na babar nyonso mikolo osenti peneke désolé nazoyebisa o héritier wata merci pena na baopice wana kitoko oyo pendake banzembo penda oyo oyembeli biso esali biso bien epesi biso mwa conseil po tobaka héritier wata abeta musique intelligent yango tomoni pendake musique mo sans bêtise musique moko ya indicatif osenti pendake moto abeta musique éducatif yango nazoyebisa bato to oyo bolingaka héritier wata to torine ya tele puisque etele bokota na baplateforme nyonso boyoka désolé déjà bomona déjà tokokenda biso malema toapresse na motu te toape na guerre na motu te biso kaka désolé obimisa désolé ezaka désolé désolé kaka yango nde makambo jamais wata désolé toujours mais namonaki video moko susu boye ozotiola ozosepela bon en fait tolobaka kocola parce que bato baoloba bongo ozotiola libala ya Karine ndenge erate yo ozosepela nango osomi mpe na liputa eposomaki liputa tenga asombi ete eleke tu moto yakotikelanga ezali liputa mpona biso bato équipe nationale abete janvier nayakotikela liputa na bino yango oyo na mariage ya mais équipe nationale da bopanzana te topanzana na biso mais lobika na bacirconstance tala tovanda na Karine tolia na ye wana sere nanga wana mpena mami nanga lelo mpena so bato baomona image nanga basere nanga ba Aurélie Kabesa moto avanda na 15e arrondissement soki amoni pene babelake wi j'avais mwana Karine osenti mpenza lelo ndimi oke loza mwana Karine wana mare nanga bososuka bala to bayakotikela nga uniforme ne fo nazwa kaka mais to na ndozwa uniforme wana nayebeke feti ezala te naboyaki po to lekete yakotikela nga otana na okoso te na se loketu na bileke tu yo ozoya otikela nga liputa oyo est ce que feti yango eza po janvier nga bi est ce que déjà bokati balien oyo déjà tobanda okende o te janvier nga bi te mpo nayebi ke soki okati balien wana feti ezalako na ndenge mabe te eza soka moninga soki abali fosani ifosepela mais soki okati balien te nayebi ke feti ezala te mais nazwaki yango kaka te mponaki motema mabe te osomama bato mosusu baomonake so na oloba bo bamonakake motema mabe eza motema mabe te omoni baplace baleketu batambola na bakarite moto ayebi kaka bamakambo na pisi ezanga bagel so na basinisa wadol kutu bayebi na bamakambo te mpo bande kokende te mwa mokie menga na ndo okota na ndakotika bango kanga afani nanga ozomona me bagel so na basinisa wadol puisque sta bo bandosela boki bonzambe na bandinga afilora mpasa na banzene ya milili me ezalika mpona nini ke azwa libala na ye ngako natala makambo ya succès wana te basuccès ya milili wana natala yango te basuccès ya bien ezelokaka biso basinisa wadol omona ya bien basuccès ya mabe yango lelo tala so na yango ozomona bande kocola te nayebeke Karine libala ekozala te yango mpe nde msuto na obaki libala eza te so sikoyo eza nango te fona loba bato bamona yango motema mabe ezaki motema mabe esalono ndeni parce que Karine mpaza ndeko na biso ya mwasi lelo keno elaki soki keno mobali wana beti ye mpenza ata mosusu toboyi te toswete mpe te kiabuki ata Karine loboko yo esalo ndeni te so abuki ye loboko na kosepela nango te abengani kaka ndenge abengani ya mbeya mamebaka abengani kaka bongo me ya nzoto te ozomona kwa Karine aka na baproblème ya jetem to na bolingo ati na problème ya jetem ozomona na mei Karine bato bafanda na Karine ezanga nga nayebi te Karine soki alingi amikotisaka bosanaka nyonso akopesa corps akobosana nyonso akofutela obiya avion ye Kinshasa akolesa otalaka Karine ndenge azana so alingi mobala na poto wester ekendaka ti poto osenti tozela wester mais wester ozokee poto mais na kosepela te ke babeta ye ndeni te mais elo esalanga kaka mpasi te bato oyebisanga kala mingi te bana poto po afilora azotongi makasi ndenge alingaki komibwaka amiboma mpona bolingo kwa Karine alelaka bolingo makasi Karine soki azolela bolingo olala te ngambi na ndoka na Karine soki azali na problème to bazoza na dondi so badiskute na dondi Karine olala te telefone kaka boye telefone kaka boye apesa sola malembe te na ndako na telefone kwa telefone ya Karine so ebandi okotisa bapene na ntongo bando okotisa bandaki 6h du matin ti 15h 17h l'air mo ozwaka ata kolala moke me soki abandi osona telefone bokoka te yango afi azomona yo affaire ya mbe na ndako nayebi te afi lora la taille oyo nga nayebi afi asali mabe asungi ndeko na mwasi moto loka Karine basungaka ye te Karine so osungi Karine mpe asunga mpe bato ebele janvier kwani basunga ye te Karine soki osungi ye yebaki ozwaka 12 kwa m so monde aza na ndako ne afilora nayebi ke afilora aza trop sale
omoni kaka kitro sana nao Karine andovana ndaka ndokanga bafoto chike soko zo rêver de surtout bakaleso ya filo ya minene na basuti ya filo ya minene wana niva bandokanga bafoto talaka ndaka filo emso chambre salon emso koyo kanga mobala fitalaka panzia mobala fasa lokwa nga lokwa Yesu kaka yamke emso na kibiba bo botala TV bo ndeza kozo nimba likola ni tui ya sala ba ventir te ayo bebi solo libala pour hier à filora bayamba biyamba yamba te yo mona na Karine ana kitsa bonde koyoka na te yo tio kenda poto mais mboka mpaya ko te azana mama na ye avandaka na poto ke vanda pa mama na ye pourquoi zo lingo vanda ka epa batu yo mtazana mama oyo abota ye avandaka na poto ma Charlotte ana poto Karine roke vanda pa ma Charlotte pourquoi lingi ka pa batu po batu po détruire ka batu eza na sens te ozana ba famille ba gi mokonzi bazali batu baza akevanda na famille na ye Fuko qui vend dans la famille baninga surtout a fait le rasa moi si ya libala malgré libala neza nango ya kisi batutu ba yebi ba mama ndo na bersi na pese ndo place ça au monde ba yebi que libala neza ya kisi nazo bisa afi na pese comme ça na ndenga mabetu o aser na libala oyo zwa oyo eza ya pasi ya kosakana to yebi ba place yo kota ozomona poto yo kenda batutu ba yebi que ba poto oyo kendela ozomona e ba kenda zela mai te ya kenda nanzela mai nanzela ya nite ya kenda penda ke ba mamo ba kotsa ba na sama kolo ba biso gauche Afi Laura se retrouva ndinga tila bomba ne bazakala andinga kota banzela na ye ndinga mimati ndinga kina poto santi ke mobali penda avegla o sutuka kaka o zo mo tale mbunduka na katsa ndazi luka ba Afi Laura lelo pozi libala donc les gens qui s'avegla mobali lelo pe libala wana oyo zi pardon na bomisata miko lelo pe libala na Afi ozi na famille na yo batila ba motema neti Afi Laura na kata famille na ye aza le sel o alesaka mama ba donc penda li konza famille talaka place en or futila na rai kuna o bande ko finga place l'air nyonso o mama ba fiate ka makala bo ba fiate pesa mama ba ko lesa famille lelo zi libala na pe na pasi Afi Laura oko vanda leste yo mutu yo moni ko vanda na katanda kuneza kari akoya ko kangelo ba kaleso ya duke photo em suku ya duke kaleso ndeza em so sukola ki bien tem suna bangenzanie ba ko kangelo na mobali photo pamba ba sambu so ba besti salibala na mama na bino bandeko na bino bazo se retrouver na sima na yo atika makambo yo atika no pe na to bisa Karine akende gauche à droite makambo nyonso o tozoyeba o mutu azotonge pe ka Afi yo na internet eza pe ka mabe o se pe Afi asunga mena sima alambela binomi baele internet oyo eza misi ti avandise wana makambo tu tozoyoka o alingaka komiboma po Afi Laura bakende ye na mobali amone kaka tellement Karine azotia bango mal à l'aise kosona telefone l'air nyonso ya makasi azokombre boba na mona moke ozomona bakende kozongisa Karine epai ya mobali na ye pa ya tigre pa boyi tigre boyi yango babaka so okuti bato bazobina na gauche yo fo bina kaka na gauche mboka oyo oyebi te kolinga kosala lokoko komimona te omoni Paris yana eza na bato bafanda na baparis wana Europe wana bato bakomprene Europe bayebi vie ya Europe loka baye Myriam Wete ya bastar loka ba Nathalie Babi ala Sylvie bayebi vie ya poto batiaka tene na bato oyo okuti te mais Karine ya lobi ya koloba te atiki na bino boloba bokomonzela kizengi bozoloba loba trop ye rendez-vous pour na moni message ye ya bi rendez-vous eza kaka le 6 je crois eza vendredi nde akoloba nini na lero déjà ozomona moto si babeti yo okoloba nini okoloba nini eloko aloba te wana eza msusu soni moto ezosala ye po Karine oyo toyebaki Karine aza Karine ati kotaka na minute oyo soki ayeba eke libala ezali aleka eza biso te eza bafamille ya mobali eza biso te eza mobali mpe alingi na esi bolingo wana te talaka mwasi sola produit mwasi apakola ba ibe mwasi asala so abandi pati ya posa nzoto moyen te biso Karine aloba ngai nayebisaka deja bato te libala Karine ekozala te yango oyo bato bapesinga raison ozomona surtout na bamama wana emona nonti mutu laquelle Karine mabe te na laquelle mabe te eza baplace toando otambola omoni bamama na oyo ya mvutaka bango omoni bamama na oyo ya mvutaka bango wana bamama na bazoyeba te naotolanda mama mo bisalenga mpasi abi aza na mwana na ye kutu ya mwasi azala na Kinshasa ayedaka ye kutu te ojana mais basangiselaka mbongo Karine azwa ndako koliesa tala siko niveau ya aveuglement bongo est ce que bomonanga eza pana yo nazoyebisa Karine alukelunga nzambe ampesi bamama wana balukelunga nzambe toyesa bato baokende malembe ti baocomprendre Karine biso loka tocomprendre na biso Karine biso na bagl somona tovanda calme na barene abiri tovanda calme mutu bazokota kaka na bomiso bana eza kaka baleketu eza kaka Afi Laura kwa biso tocomprena
omona batonto jive bacomprene banyama encore mutu na mutu akoma otaye nzela na ye toboyi tobikotisa na mvutuma ya buzoba ya mutu ya misala mabe lokola Karim yango omonaka biso bajave toboyi na biso tolingi na biso te fe na Jordan Français ka super play Europe bafe na biso bagi basket mokonzi ya double continent ebisengaka jave zala calme ozomona tolingi na biso te nga na ndolobaka agis eza vérité mpo nayebi ke Karim mobali na ye eza vedingwe ozomona bango na vedingo déjà balade vedingo ana foyer na ye no nazoyebisa yo ke ujana vedingo mobali ya Karim oyo ya aolora ye na ndenge molili eza Karim aoki jamais kosele mpe mwasi na ye aoki jamais koexpose mwasi na ye aoko expose mwasi na ye te ozomona akotika mwasi na bala te entre déjà pour les meilleurs pour les pires babalaka mbala moko mbala mibale te na ndenge ya butu sikoyo vedinga olinga sele mwasi na ye fama batigre mpe bayeli batala omona nde oza boza mwasi lelo babenga otya na depresse belike otya na depresse belike bafio balataka sute l'air moko eza bien mais mwa crédibilité fo ezalaka otyana mpo bato batalaka mo ebele eza na bafamille mosusu batalaka yo balingaka yo mais mosusu ya babuzoba mosusu osala na internet mosusu mwana bango mo alingaka bala yo na efe wana baotalaka etamboli na yo teleme ezalaki mabe omona bafamille batelemeli mpe yango mpe lelo tozomona na bafamille batigre batali etamboli ya Karim Karim soto bando tanga mibali na ye oyo abima na bango tokobanda misapa maboko tosisi ne makolo ntina basile ozomona na okotanga bakombo ya bato nakoya boma mabala na bango pamba me bango bayebi babi Clinton bayebi ozomona bagezi bayebi ozomona bavedi ozomona ke aza na biso na bando tanga baplay tokolala nayo otanga na bainnocent pamba. En tout cas, vraiment, c'est l'ambiance. Dans la janvier, mais par rapport à Maman Karine, désolé. Karine a bêti bon parce que désolé, yo kanaté. Mais nous va désolé, parce que yo kanaté, tout ça, on a Karine, tout est Karine. Et il y a beaucoup de stress, il y a bêti bon par rapport à désolé, désolé, na ba plateforme nyo soto yo kana biso désolé soki na ba bar nyo soto beta nango yende za soni bande ko zela le 24 ke bato basomi ba uniforme ezomona ba mama bato balongwe ti na baboka bafuti babiye na bango esimbi te ozomona beta boko na désolé mobali ndi alibiye te Karine ebeke akobala talaka mutu aza na promesse j'étais malongoli na encore likamba bakiti Karine na kata ndako na canapé kovana na canapé na canapé na tokenda asombaka soki 2000 euros soki combien mama nanga tala siko tige mikolo merci tige babiso avani likolo kama kolobo babi shisha nde shisha talaka ye moko babi na poto nde ezalaka wana mobali nde avandaka pa mwasi mais ce que yake ndo avanda pa mobali nyonso bana bala mambo bosala bino boya déjà envoûté bokosala na bino lisusu bokosombela ye kande boseme bokolemba boya déjà na kati ya nzungu ozomona boya déjà na kati ya nzungu yango nazoyebisa bamama wana ya mikolo bamama fashion mare bozwa mayele bowana bafamille na bino bwana bana na bino bokoyede bafamille na bino te bobandaka koyede motu mo abangaka bino te afinga bino so bandi kogangela bango bamama mikolo wana so abandi kogangela bango nayebi soki bamama wana bafandaka ka nien mais eza envoûtement sans le savoir ya yebi place atia bino eza pamba te nga nazoyebisa bino mama lere yango oyo eboluka elongi ya nzambe lere yango oyo eboluka baeglise bamama na ngai boya bandeko na ngai en plus bamama wana eza na bamama mo mibale baka na kati wana information nyonso eutaka wana bayebisaka biso bamama naka mibale bana membre wana toza na bamama na biso mibale wana bamama information nyonso nde bazolinga bazwela esu ndako toyebi na bavoice ena ndobima eba ndobima kaka bana secrétaire babakanisi bana lisabia bana secrétaire ojana bana secrétaire biso tozaka bosima na bango botika pete tokenda bango tina napesi Jaël Chombo te maréchal na biso mpenza tosurnoма bientôt oza na Kinshasa azongeli mpendake makambo na moko mwana esusu babokola mwana nkosi te nga momona Jaël naka nsima ne touchez pas mais so touché ka Jaël Chomba jambe ta wala vene abiraza mais Jaël pe so ayokaka biso melere oyo kwa biso mpenza na ndenge mabe te to tomona ekende makambo ezoki ebie te ojana nga na abiri tobimisa mpenza butu esa Jaël Show Jaël tolongwa yo longwa biso totya poiti na suka moto aza mita misala mabe Jaël alingaka ma copine talo place tosuka
En tout cas, vraiment, joyeux anniversaire d'avance, hein, grâce à ton passeport rouge. Bientôt là, donc le 12. Le 12, donc moi, on a botami grâce à mon passeport rouge. Donc, joyeux anniversaire d'avance. Déjà, tout bandi, déjà, qu'on souhaitait. Yo, kala parce que aux bébé, kala mingi, tout ça, ya kobotama. To mélange champagne, kande, zala, kaka. Nenge ka ekenda, kaka, janvier wata. J'avais wata ya kosilika makasi koliputa ngo bapesa ki obwaka ngo kena tika na ndaku likuta na tika na ndaku na beke mosi na ngaso za zemi tuna tukile ba robe odo sente ngana botaka ngana loka karike ngana botaka na papa ba jarel na chamise kisu na tundu kasona na biso ngana botaka ngabo pikiliki ya mobali za ngana loka ba leke chute ngana loka ba karinte ba mela milangi po bote ya mwa pasi banda fana mibala tikala ozata aibi ata kuwa manga sendete ndeza baninga misala ba seri mo azaka na zembi ya nani kolanda te toyiba jena biso na babezi kaki na luka mwana na mwali ba trompe bakata to bando bimisa ba vérité bakata ba trompe makamsu to bomba kaka mais soto toloba ngana na bana ngana zat na père des enfants Jarel na chamise nalinga bana makasi na oya na nzela so ya bébé nani na opesa tandeli. En tout cas, vraiment, tu as un truc qui est déjà la prochaine. Moi, quelqu'un conseil. Salutations. Tous les années n'est pas Gogan parce que désolé déjà que le carreau c'est bon calot. Mais bah tu vas regretter parce que Gogan français l'était belé. Ambassadeur suprême. Soso mona déjà que ba PC ba titre le quoi ambassadeur suprême qui na ba parlement européen, c'est que moi intellectualisme mais moi ezali quoi. Ba félicitations héritier wa tato tourine ya télé qui est ba tout ba désolé surtout na ba plateforme surtout na ba mama bino au senti que ba se retrouver au senti que moi français belé malgré biso penda que ninga la tour mais français ça la moi moké mais il y a ba parole monsieur le biana ngamoti siko na ba route. Ah mais ngamoti na ba route différente. Ba français héritier le bina nzemo wana penza na biso ngamoti siko na oyeba kutu te moya koloba kutu na oyo kaka ndenga lobi mais na oyeba te explication ni gauche droite la artiste ambassadeur suprême ozo ko mutu arena na parlement européen zate ya Kinshasa de la femme susu so ba kena banda vanda ki yaka qui sont pour atomo le boki te yep na le karapne na papier na yo senti que artiste ya ba bete félicitations héritier wa tato torine ya TV par rapport désolé na ba plateforme nyonso kitoko déjà conseil pena bisinga na opesa conseil na opesa msu na Karine na ndenge mabeta ser nanga lelo image nanga eza bato bayebi ke janvier wata mutabimisanga Karine moponzi la baron nalingaki makasi mami nanga mais conseil pena na opesa nalingaki makasi conseil na opesa mami alukelonga nzambe aluka bapasteur pende ya makasi loka bapasteur Poutino bapasteur de l'idesi bapasteur mukuna asala mwa confession na bamasumu baplace twandoki ele pa bave lingwe ozomo banzela twandoki ya milili na ngai eleke tu malgré nga na ndokota te nga na ndosuka nga na voiture aluka penda basala nzambe ya makasi penda batie loboko osanti penda ke moto ase confesser penda ke bamabe na ye ekezala bien akomona kena nyonso tu ekeleka mais la question sera bon wami na ye le question bongani te le question za na lisumu mobo o nzambe ako pardonner te talaka ngani na za mobali jamais na kokoma pede eza loko ozo contre nzambe nzambe asali mobali okomi pede eya na sens te ozomona le question lisumu oyo aza nango ifa luka elongi ya nzambe ya makasi naye soki lisumu wana nayebi te so nzambe alimbisa yango nga pena nzambe asali nga mobali mbala mona okoma nanga pede tala niveau aluka elongi ya nzambe wana ozoyebisa bango nyonso lisanga wana ozwi leketu ozwi afilora ozwi Karine mokonzi la baronne mami baluka elongi ya nzambe baluka bapaster ekozala bien ozomona surtout Karine luka elongi ya nzambe ezala bien luka pende elongi ya nzambe pende ekesala o bien makasi sala penda ndes après ke bino batubela oyo tolobaka en plus ye badélivrance na ye penda il faut bapaster ya makasi ye mo pendaki aleka bapaster batie nayebi so ya kosakana te mpo bademo mosusu so azwi ka bapaster apangala oyo mosusu bademo mosusu bakobima belongo na nzoto ya Karine ekoti na ndoto ya paster fasi apendaki basalama nzambe ya makasi oyo toyebi ekozala bien nga pende eloko nayebisaka Karine alukeli na nzambe soki alukeka elongi ya nzambe wa conseil etaki janvier etaki na vana nao naoloba na ndenge ya bapansi te nayebi banzela to bande kokei nayebi oyo nga namona na ndako yango nazoyebisa nga na ye patisa tomona bo yango nayebisi kaka alukeli na nzambe solution ya bien ezaka ya Karine elongi ya nzambe ton numéro de téléphone bon numéro ya téléphone na ndenge mabe te mikolo baye na ofinga te maintenant baka eza bavérité bamama oyo bolingaka nga surtout bamama nyonso ya poto plus 243 89 50 53 549
okobenga janvier mpona conseil esalanga mwa bien ezaka bavérité nayebi ke oya kofinga mpo bofinga kaka mais so mpe bofinga esala biso mwa bien konga so bofinganga te ojane naokaa bien te nga mpena nalamukana to naolinga mpenake te carmel odia fo bofinganga nalinga mpena ifo bofinganga ngai ser nanga gisele kanza nalingaka bafinganga esalanga mwa bien yauli michel code ya mboka so bafinganga esalanga mwa bien eloko mpena na kosingaka na karim mokonzi na baron na bamama tu oyo bolingaka ye surtout na bana mambre boluka mpe elonga ya nzambe kwa place batia bino eyebi kaka bino. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Un grand merci vraiment na bato nyonso vraiment. Tayola na émission donc tolingaka bino vraiment makasi. Je tiens un grand merci à Toya Willy Michel Kada Moka les véritables. On dirait qu'il y a Willy Michel. La biso na bato ko changer de drapeau ya Moka mais Kada Moka ba changer quand jamais. Taka jamais. Un grand merci à toi aussi, une fois de plus. Il y a les Mouzos, il y a de la rumba, il faut attendre, puis on a bientôt là, c'est pas sorcier. Les autres, ils m'ont calaté, donc c'est vraiment album Nabino. Au lit, on peut parce que Bilo a bien balé en Canada. Bah, toi, c'est la évitez pas, on va misani. Calme, des choses senties déjà que. Hein? Désolé. Après d'un goût, avant-goût. Les avant-goût, désolé. Par rapport à Olga Mbimba et Robert Mikakala, ils sont désolés. Voilà. Désolé. Tout ça qui m'a poussé à mettre au latin, on est désolé. Bah, quitte na biso na katanda ko ba boteli biso pa tigre zaka désolé. Tigre moi c'est zaka désolé. Oui, on a comment mutu na tigre. Oh, tigre quoi? Ah bah quitte na biso ya ndako. Ezaka désolé. Ezaka désolé. Bisous, bye, au revoir. Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel.